Bazo pour la guerre qui fait du balai na DJ Manaba Yembi. Tu n'es gêné. Jaloux, jaloux. Jaloux, Jaloux, jaloux. everybody. Jaloux, jaloux. Jaloux, jaloux. Ngama gonga mamrali. Aminongo, temenage. Tu n'es gêné. Bajaloux batunde mele. Malinga gade mayoka kombo ya mutu moko boyo etangama. Na mokili oyo bakosala nyonso bakase. Mabeta basamole na ngama na ndenge ya mabe. Maloba nanga, unga manana iba moto. Maloba na senta to basi, wabiba oe. Maloba na bunda kuluna, wabaka se carrière nanga. Mama Antoinette abotanga DJ Mandaloba nanga. Swapa moninga lokola baba na ye. Why not me, mumu ule? Ule ye. Maneno hii kinege. Mama. Poussana, proposer biso question de poussana pembeni. Toza ba lieutenant ya mikate de poussana pembeni. Aujourd'hui ba devant sergent. Sergent lieutenant likili. Eza mélange. Nazo le kananzela, bo pesinga bonjour na répondre bonjour. Maman. D'abord to bo benanga poussana pembeni na ebite ke bosa bana. Maman. Bo se présenter. Ndengo yeba kité il fallait oya au télémi calmement to sololi. Nesi yo zo bana biso no boy. Olati manette. Sin impolitesse. C'est ça. Toza bon. Ayeba, toza ba kondia. Naza sergent, ye aza capitaine na biso. Likili na biso ye. Maman. Yo kiteke na gouvernement pesi consigne mutu nyonso faza na kashine. Bon ozo tambulo lakisema olakisi biso ke no yo leki gouvernement, yo leki uzi, yo leki obi to kangio. Makambo yo osobo yango. Otama pe très à l'aise. Maman on lakisa nini? Maman. Malade zo bundisa mbanga mabimba. Chef de l'État a pesi discours à lobele. Yo ngo buka discours à chef de l'État. Bonjour papa. Bonjour papa. Mwana mboka sala boye. Tala mwana papa s'il vous plaît tellement. Yo olasani. Tala mwana mboka amini atina ye abimata loto mais atota chef de l'État. Na mulunga zo kipango te. Papa, quel est le télé de longwa? Dégage longwa. Longwa yo kende ko. Excusez-moi d'abord parce que n'avait pas noté. Mais on reconnaître. Papa capitaine la rencontre que mais to kangio déjà sili. C'est bon. Ce qui va kangi nga pona cash né. 5000 pamba. Non, na cash né. Na cash né na za muta. Dans cash no za. Na bela kapé. La qui se cash no za. La cash né toute la journée te na chango kala mato na la pema parce que na koya wa. Yo to lo kanga na cash né na ngai. Non quoi de c'est bon. Kanga plus c'est ali puta. O kanga bino. E franco na kanga no bezi ali puta. Eze lamba. 5000 francs. 5000 francs. Avant qu'il y ait 5 000 francs. Quand on a dit tétité, ngala kanga batemna na yoga ba dire merci le susula na kanga bango. Na zo longo na yo kanga mutra Belgique. Mais cash ni na papa bolini. Maman Malembe. Malembe comment? Na ça cash. Ah vous ta 5000. Vous ta 5000. Vous ta 5000 na. Maman. 5000 na tiko. Konza zo. Vous ta sonné cash ni te ça. Aman. Maman le konta le kamutu quoi. Papa leka. Oui bien invité bino ba konza. Na invité ba acha de l'autre. 5000 na tiko sende. Maman. Komisa maloba yeba ba totolo bana ba. Na mbongo ya fronté. Nana mbongo afronté na $10. En plus aujourd'hui je vais fraction. Comment dit ça? Yo zo la gouvernement ko tu simba dollar ke. Non. Donc zo la gouvernement na kangio. Chai kraka. Na $10. Chai kraka. Maman. Na $10. Na biki to changer le cambo bien na sama. Mokonzi. De tika yebe lo moko maman. Gouvernement yebisa biso so bokanyi mutu azana $10 atenge biso makamba ko changer te atenge biso makamba Maman mbala malate eza cash ça qui eza cash. Allez tiens moi. Toka ngwa su. Yo ozangwa shiki toko mais ozonga o lebisa konzipani. Tia cash nale kende kuna sokola maboko. Après je François mtuzo zana ngo cash nale ngaka nyovite o tashango. Yo zona ta cash nale o mami ki rouge na muna. Oyo ekomi nini na mboka na biso vraiment. Makambo mokonza mboka lobi yango te nde bino bozosala. Mokonza mboka lobi mutu aza na cash nete nde aza na droit kofuta amende ya 5000 francs et puis na maboko ya policier te na banque. Na banque. Tango mokonza lobi bongo alaka mutu aza na pema. Yeba kamelo si musana biso. Problème eza ke bokende. Mais boza ba miyibi bokende. Mokonza mboka lobi yango te.
Maman. Bato baleki bino ngai no Maman moto maman to lela ba boye. Tango zokanga ba konzi so ba ko yuko yoka obomeli biso ko. Problème est ça te menga. Na numéro colonel Elvis Nobenga. To lela kaka so ko chonga bagi bana ba olema temene. O mboengi. Oyo mboengi. On pebisa la police na mboko yo. Opesi mboengi ti na ba pebisa la police na mboko yo. criminel ba braka mutu na moi boy mutu otambola mata bino moko so mutu na meza liboma na buka mbanga na olesinga bazo kashi mama tozo sona te na ebi identité na yo te to telemi so poto sengo mbongo te nini te to ça ba jet de l'ordre voilà tolingi to séné pourquoi on se protéger te mais eza question bête yo bi bali la tambo na ba on se protéger te mais si les hommes malades Olanda son hôtel na toujours préservatif. Et puis papa, na bima na mbali préservatif meto boki na kata na lata na ki oluka su na pharmacie. Mutabwe bondi mete. Ozo ba tellement. Ozo ngoma sekite to kangi yo. Plus ozo na cash nete. Mo konza ko isi mibeko. Mo ba cash ne o corona. Eh voilà, oya malade. Mutu nyosho kango na zolo yo za na wote pourquoi? To kangi yo. Na cheka ngote. Ochango cash ne. Wana mtu maloba nga ko finga mutu boy. Esko suna kangi mino kai kwa na. Mama olike oyo aloba no mokonzi. Ogana ko finga na kanko. O komanda. O finga na kanko lo tango zo mona mama. O bi o telemi boy ndale o fingo bi. Bocha ekraka. Na oyo bon ça va to yokana. Na apeli boso porte na biso. Obi? Na zapeli boso porte. Ya utele na web. Utele web. Na temai awa. Na temi awa. Ah. Ndena okesto mwana kenda kunda kuna biso yango. Wapi ndako na bino? Woli pang na bino. Na botami ana koli a place de fanda. Bon elor ni nezo privé que non oza mwana quartier woli pang na bino. Ah, yo fanda. Kama nga palo kwa na tika so do follow oking. Wala le ofima moko. Ami na mafiki kutu na mi fingi na basona. Na mimi kwa so ba yebi wasona na kata. Wane pa na bino. Na fanda ka. Gota. Monsieur. Kota kuna. Lekole je pa na mino yesi je pa na gota. Na uti na kati na lie na kati na suko na bikota suko sa. Tonto ba soko fanda ka kota. To ni to confirmer lekole bio sala kawa. Kota to confirmer. Kota tuna. Yo. Oh Tala. Maman, vous faites ça respect hein. Na papola colonel tuna ba colonel bazo ba mbata ba yebiso hein. Kota na kati. Kota mama, kota. Ah, tu n'y vas voter. Bomoni. Ona. Eza chambre salon, eza cuisine ça bébé. Na tunye o afande ona. Bande ko na to lobana. Komo na nani? Mpengu. Ah? Komo ne pengu. Mpengu. Boku na komo nani? Na milie wana. Ola Moi na parlé qui voka. Komo ne nani? Voka. Voka. Boku na nani? Nyanzo. O suko. Mokonzi. Pardon. Zela pardon. Na ringa na rappeler yo. Ba tozo présenter ba kombo zo mona regarde na bango. Ka po famille ka bwanati. Mama ba voka nga bo mama. Mama ba voka. Oh. Mais na le bien. Yo ba di voka oyo suka kuna voka comme suye. Eh, voka kutu ye, on te zele le kwa dendo. Tala. Na le bien. Moi eza makasi oki. Tellement. Tala. O présenter biso ba voka ba nyango ba oyo bandi kuna komona. Ande ko so ndumba chela pa mapamba. Moi de mi bali bazwa moi si munene boy na chantier. Moi de prison landi yo. Et là on ndongo na longola bazemi. Alors monde za boy. Papa ne komone ya tsuki. Papa na bango komone tsuki. Bon mama na bango. Abima pena ye. On tala na ko mamolo li papo nyama no nyama. So na to comment ma famille do telinga na boy pona yo. Moi si monde za boy. Azangi mtokte fi. Wana ye. Ye ndo na ko papa la mani na kunde na za boy na za lo comme to liboma papa. On salit bien. Tu c'est défoulé. Bon, tiga, bon, papa la pousse dans la raison, à la famille. Bête wana. Nyama na oyoki. Na ngana tuno question boy. Ti papa comment otelenga na tambola lo compte liboma le bela konini. Et le bela konini. Yo quand ça to kuta na te. Lu pango ti batongo pona yo. Tu peux la boucler s'il te plaît. Oui, la boucler. Elle est tuée ici la boucler. Eh, autant. Mokonzi. Infraction à Mokonzi. Premièrement, Kashine o Mokonza Mboka aselaki. O so na ko la biso.
Yo, Boukambanga, on a mon continent. Boukambanga, président de la République, ça 1h30 pour nous roloba. Pour protéger le peuple congolais, mais yo, au tient tout ma casse. Au boy maloba, il y a mon konzamboka. Il y a mon azala qui n'a pas en plus, moi respect mon konzi, to kangie na coin. Alors, bien sûr que oh, c'est pas la bango. Bon, à ma grande surprise, j'étais que tu sais pas ta mibeko, tu as vu mibeko. Tu vois tout même on a brutalité plus que tu vas causer la carte. Tu tiki les grands messieurs là à métier qu'on débordé avec ce langage à côté sur la carte. Pe bêtise nous ça salir na moni à osant attaquer ça la crime. Monsieur, on vous appelle comment? La belle Moutou. Voilà, ma la personne qui s'est renseignée. Ni à Mananga Moko. Somme comme ça, tu ne vas pas répondre à n'importe test. Ah, donc vous en gondo. On aura le point aller qui travaille à Fouca milieu. Ya. Il y a balé qui est belé. Il y a balé qui est belé. Ferme ta bouche. Il y a balé qui est belé. Ferme ta bouche. Oye, sunanga yoza masi na pardon na Fouca milieu. Pas loin basé minane. Il faut que la liwa. Maman nanga. Ba kombo pesi wana baba ndeko no. Ti. C'est ma famille. Famille mokonzi tu sais guerre na Bukavu. Yo zo mone boy. Wana famille nangai. Ba limbisa baba ya na aleki na ba mutu ningana. Lingana yo. Wana ngai Major Cardozo Mibwe. Ozoka na Kishasa. Mkonza mboka pesi mbeko. Bola ta makashine. Pona protection na bino yo ayoza. Na sume kashine mutu na ko ezali boma na ko yaki na maya kalamu ba meminga pa mama mo batiki na kufa ndo munno bino baki na lopongo ezali bino pokoti baner kaka baner muko so zulu babiloko est-ce qu'on dit meki na finga ba mama o botinga vraiment ba benga na koma fanza yo place na eza na prison ba réunion na prison na kokate na koka prison to ko se renseigner yo kashine za na kufa ki na corona ndi bazwaki ro abwaki yo na kufa bolenda rabo ete yo civique on va causer mort civile konzito ki na yo siko yo mo mi le bena pese tumbu non seulement ça na cache nete appelle na parent nous sonner ma condition tu la boucle c'est mon téléphone ne badine pas avec moi tu as compris je suis pas ton ami on badine pas avec tu la boucle oza na cache nete au kosi domicile bato comme ça yo oyo opoti bande ko na buzo voir nga moko o tchanga misapi na misu Très impoli, vraiment. Et pour ça, normalité à ce moment. Bokanga pembanga so mukonza zo bazaka ma yo Boukambanga non Bouka e autorité so na mutu pamba bokanga munoko yo na longo mashware o tia bino le jeep Yo de votre na jeep. na pesio mesure de grâce prochainement c'est que ba jeune ba mono se balader dans nzela sans cache-nez ya so pona on se balader ba bomanga na se balader aka ata bene la fatigue na on se balader ka faut balader ça ba inquiet kana mtema ba inquiétude Est-ce que c'est balade ça qui est kama munoko na ko beto ya no sala lota olimbi sala ko ambo attention yo mukolo lo bakamu zela no siko fonge pola na film ndo comprendre et puis ça mesure de gaz pardon petit gars qui vous êtes mon conduit pourquoi pas ton niki ata 5 fouya pamba pas d'éducation Tellement on continue à bien le bain basel on est bien à jeune avant so na bimo ba olanda na ebi yo bima mo conduit d'après permission qu'elle est disparaît s'il te plaît on continue à bon c'est pas quand nous on côté là na iPhone 11 yo na iPhone 11 na $500 50 000 francs yo ok nani na ba chaîne ta maman biso oh ok en attendant bilo on est monana bochena bokene na kizo na tiki za bilo amukili na tiki yango why not me mumu uye ukati maneno hii kinegene bana gini ya batagi mutu wa yenembele ebe pula kera